Maman, oyemi na légende. Oza artiste musicien. Télévision, okendaka na pasi. Ah na konto na 56 chaîne na télévision, ba chaîne locale. YouTube kutu koloba te. Mutuka oza nango, bilamba oza nango, baotindelo ba prêtre, ba kofiyete, ba kofifile, baotindelo ba bilamba. Omi kolata bien, omi kotya parfum oyo oyebaka na vie na yo kotya parfum te. Bilamba wana, mutuka oza nango. Ba émission olekaka te. Osaka ba émission te. Oyemi na légende, bapesi bino avantage. Cindy Leker la reine. Yango ba décision nazozwa eza mpe ya bana banzambe. Vocal ebele ya succès. Si bomona public réclamant ya Quartier Latin. Quartier Latin etikali ndako epa na biso. Mais nga naza sikoyo na Quartier Latin. Olongi Quartier Latin naza sikoyo mwa pembeni. Ntango yo oye, bazwi yo bakoti yo na orchestre, bazolakisa yo, bazoforme yo. Ofuti ni minerval, osomba même pas syllabus. Afuta Koffi Olomide minerval parce que eza école, eza université ya musique. Soki olingi vraiment moto na motema no okoyebisa bato te ke te nga nakomona petrole mikili te, okima bani na age na ngai oyo. Eza université ya musique, oye koyekola tchatcho, balakisi yo tchatcho, lelo okomi na palais, lelo ozotambola na mituka, lelo monde atie bayebi yo na nsima Koffi Olomide. Mpona ba age oyo nakomi nango, bana Quartier Latin, bana oyo tu balingaka Koffi Olomide mpo mpe balingaka musique, botala moka na nga zali soki nabimisi banzembo lelo te, nabimisa yango na age bon malembe, nabimisa yango na age nini? Et puis eza carrière na nga. Mais opréféré okende na yo, so okende kende na yo, akende na ye, ekochange nini na Quartier Latin? Apporta nini na Quartier Latin international? Koffi Olomide songa mbeli. Ayembi trop na Quartier. Ayembi, apporta nini? Mo moto ayebi vie ya moto te, akoloba ndenge ndenge aokanisa. Bato bayebi relation na nga na Koffi te, bakoloba ndenge bakoloba. Bon, ye aya na Quartier Latin, abakisa nini? Amema na Quartier Latin international. Bébé J3 na Lindalala, il paraîtrait que bango mpe basali banzela. Toza groupe te. Toza groupe na bango. Eloko académie te, eloko te. Ah bon? Eloko te. Mais yo moko oza incompétent, ozo répondre na oza incompétent, oza compétent te, ozo répondre na banorme te. Bazopesa leçon, bazopesa cours, mais monotonie na monotonie. Siko na professeur abayaka. Ndenge musique yango mpe ndenge ekomela lelo, pardon, pardon vraiment, na niveau wana batika biso mpe tosala mwa dimi po ezozala ndenge ndenge ondire tozokoka te. Ba chanteur ya monotonie. Mais oui, napesa exemple. Bawario mpena botala mona mo, botala komba na biso moko boye. Bawarrior ozokocrée baguerre bakofili bawarrior nde ekendaka. Moni bato mwana mosusu tokomema yango wana basentiment te. Naza leki ya Aigle na ndenge ya Quartier Latin, donc bawario baza mpe yanga. Jubelesa garçon suisse merisindani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa, oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa oyo yebinga mobimba na bomano. Merci na internautes tout bozolanda biso partout dans le monde à travers Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci na confiance. Papi bopesa na biso Alex Ngandu mwana moluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit mwana Nzambe, nazalaka toujours wana pour la bino boulot. Merci na confiance. Bo continuer pour partager ma vidéo, bo s'abonner massivement na Concept Touch TV. Un grand merci à chef Fennec Mokonzi na réalisation. Merci infiniment na mama fi mama masolo ya papa Audace Milando. Un grand merci à toi mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine, la puissance respecte la puissance toujours. Merci infiniment na président Jacques depuis Evry, donc balobi président Jacques na kati ya Evry, toza toujours de cœur wapi abungisi mwana ne ya mwasi. Président Jacques na kati ya Evry, mokonzi ya bacongolais to bazovivre na kati ya Evry, namoni bongo chef du gouvernement Romi Misimi na kati ya Evry wana mpe. Merci infiniment na les jeunes boss, le fils du pays. Apachamu mpe mwana mama Linda, l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Paris, depuis Luanda azotala biso, sans oublier Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville moto moko bien, je pense na batak bo comprendre que toza na de Djoubek, edi de Djoubek oyo wapi azali molobeli ya quartier la te chef Elek Mokonzi. Fongola ngai na sona de Djoubek. De Djoubek, bonjour, bon week-end. Bonjour par rapport à image, bonjour du tout bolanda nga de Djoubek frappe encore ba congolais tout bana Congo ba ressortissants ba autochtones na pesi ba mbote na communauté africaine mobimba parce que l'Afrique a la forme d'un revolver mais la gâchette est placée en République démocratique du Congo. Congo à Lumumba, Congo à Kasavubu, Congo à Kabila le père, Congo il y a papa Patrice Emery Lumumba. Ah, papa Patrice Emery, le complet était déjà fait parce que le plan a déjà été établi. Ils ont imposé des lois contre la volonté du peuple. La Belgique voulait balkaniser ces pays. L'éclatement du Congo, c'est demain. Congo, il y a Fatih Béton. Oh, mon continent, ils ont Fatih Béton. Congo, il y a maman Olive Lembe Kabila. Congo, il y a Yemoko Che Guevara Mente, Kabila, Raïs. Congo, il y a Koffi Olomide Quadra Koramani Nzamba musique à Congo. Congo, il y a la reine star Cindy Leker. Congo démocratique, la terre de nos ancêtres. Congo, il y a Anthony Ngonda, jeune Moroboye, millionnaire, silence dans la nature, héros dans l'ombre, alatara bien, amelara bien, atambulara bien, soa kabelio, okanisi ya bosa ma bosa nta kabela kiyo. Tony Ngonda makambo moto ligola moto, ba Koffi ati tout na pesi no mbote, ba Koffi fil tout na pesi no mbote, vient nga Sandra Kazadi lisasi. Sandra Kazadi na pesi mbote belé, Mama Rifa na Londres. Ba mbote belé, Chibo Apula ballon d'or. Ba tutu bolinga mopa mokonzi, quartier international, Koffi Olomide ba tutu bolinga Cindy Le Cœur de Djoubek frappe encore. Na pesi no mbote ebelé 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 par rapport à image. Voilà, par rapport à image de Djoubek, toti komona Quadra Koraman en direct à Paris bazabongona. Cindy Le Cœur, la reine star, Cindy Le Cœur, tomoni bango kuna na Paris bazana tournage ya clip. Vidéo ebimi wana apparemment on dirait ezaki problème moko ya mbongo bafuta ba maquilleuse mais que peut expliquer biso po vidéo ngo semba makele le tour internet ezaki problème ni. Bafuta bango te ndenge ni ba biki non bino bosali ba maquillage. Mopa mokonzi grand prêtre. Bozo senga bo bokanisa ba photo na star. Pardon? Bozo senga ba bokanisa ba photo na star. Parce que Cindy Le Cœur azaka vedette te. Bana basi nyonso a na kata République démocratique du Congo ba yembaka ba ba vedette. Cindy Le Cœur azaka star. Bosengi bokangisa photo na star. Ba Star alobi ba ba vedette. Baza ba vedette bango tout. Ba rebo. Baza ba vedette. Ba Mama Belle. Vedette. Baza ba vedette. Cindy Le Cœur ba to ba benga tout la reine star de la musique africaine à la voix d'or. Aux ombres à la voix angélique. Soit zoyemba faut ka mélancolique. Cindy Le Cœur beta musique anthologique. Oka ba thème zo employer musique. Bato baza ba profane ba comprendre mais bato ba du domaine ya musique nde ba comprendre. Ba sengi bakangisa ba carte photographique na Cindy Le Cœur la reine. Bakangisa photo na mopao parce que belé bazaki yo la carte na ba ba yo kaka mopao batala kaye. Na bilili mais ba mona mopao live te. Ezaki bazaki émotionné. Nde Le Cœur abi bobi tobi malibanda bokangisa ba photo boya na signer ba orthographe po ba ba star mi bale ba yewana. Ali ba ba interpréter donc ba sa ko interpréter. Congo toyebi biso nyonso interprétation na commentaire divers ya bato. Wana la reine star Cindy Le Cœur. Bomona ba image te attends ba 100 000 $ en espèces. Papa. Venez prendre les photos avec moi à l'extérieur. Après, ba bokanisi ba photo nde ba ba futa bino. Allez, ba ba interpréter mal. Mais nga pe na bomba raté na zala nga vraiment banquité, na nga vraiment banquité. Eh tolandi moko ya bato pe balobelaka ba musicien na kombo ya Odile Manzaka alobi Koffi Olomide aza capable ya kofuta mbongo oyo wapi ba maquilleuse ba maquiller mwasi na Cindy Le Cœur tolandi na ba réseaux sociaux koyoka ba dire bongo epa Koffi Olomide oyo aza ambassadeur abengi Koffi Olomide capable jamais tokoza na ambassadeur ya bongo na Congo nayebi te soki na part na bino ba na quartier latin so bo gérant ndeni. Maintenant okamwa par rapport à image tant ba bwakisaka ye na collaborateur ba bwakisaka leader na ye tant ba bwakisaka Noël. Noël? Eh. Tant ba bwakisaka Noël. Ka Werrason. Na bi tant ba bwakisaka Noël. Pas Noël ba benganaka ye. Te un peu de respect ça quand même. Nabi boy. Tant ba benganaka Noël. Benga benga ta papa Noël ata ya Noël am kolo. Nabi tant ba benganaka Noël. Bongisa te. Moto aporta ye main forte, moto apesa ye coup de pouce. Boyeba eloko wana te. Nzambe aza koyeba na kobosana. Biso bato ya mokili tosala mingi kobosana. Ntango azali mwana mawa, nakoma mwana mawa, mwana mawa, mwana mawa, nakoma se kolela, se kolela. Koffi Olomide moto apesa instrument, premier instrument Noël, osala répétition. Werrason bongisako aza quand même responsable. Nga tobeta zwa Noël, premier instrument, Koffi Olomide apesa instrument. Koffi Olomide Quadra Koraman, Nzambe moto apesaka instrument liboso ya répétele na vie. Koffi Olomide moto apesaka ye budget ya liboso, batransport ya bamusicien. Apesi ye instrument, apesi na moke moko boye esauve yo, parce que collaborateur na yo obengaka ami intime, ajonglaka ye. Mais eloko wana bayeba yango te. Koffi Olomide moto apesa ye coup de pouce na baartiste musicien congolais tout. Koffi Olomide moto apesaka Noël coup de pouce, apesa instrument, apesaka ye mbongo ya bafrais ya batransport ya baartiste ya un mois to 2 mois to 3 mois, na ye moko mpe tya oyo na poche. Et puis moralement aencourageaka ye: zala mobali, makambo ezalaka kaka bongo, bunda, ekosimba tie simba boye. C'est grâce ya conseil oyo mopa mokonzi Nzambe apesaka ye, lelo mpe akoma mutu par rapport à image. Maintenant okamwa, soki yo okende na Nzambe boye, nakoregretter, parce que ngai de Jube fois parole nalobaki yango: ngai na guerre combattant, azonga nsima te. Ngai nakufa na champ de bataille, ndenge roi Saul akufa na mwana na ye Jonathan na champ de bataille, roi Israël Saul, ngai nakufa na champ de bataille. Kaka oyebi ville ya Sodome na ville voisine ya Gomorrhe, Nzambe aboma mpo na lisumu ya nini? Ya nini? Par rapport Nzambe aboma mpo na lisumu. Lisumu ya nini? Ya homosexualité. C'est-à-dire? Homosexuel wana oyo ayebi eloko te, aye ne Wenge koya, oye Wenge yango, impact esili, idéologie esili. Wana moi moi c'est quand même, quand même le respect pour les mamans, hein, Djoubek. Par rapport à image. Par rapport à image. Oyo ayebi eloko te, ayebi histoire ya musique te, azolata bakimono par rapport à image. Mais yebisa mpe leader bakoyemba te, po leader oyemba na bamonotonie na Ozoloba bongo, bikodila yaka mabe. Leader azoyemba na bamonotonie, leader azoyemba ayemba na baorgane, leader ayebi nanu art de combiner le son te d'une manière agréable à l'oreille. Moto abeta bazénith, babeta bamartyr, azo bakora. Maintenant okamwa na domaine moko boye, soki owumeli, osali 20 ans, 25 ans, 30 ans, expérience emataka, mais expérience ya leader ezokokita se kokita. Olozala nano na souci ya leader na yo, champ mobulu, abongisa champ. Grand formateur, moto aforma bafere. Aya kozwa formation, aya kozwa formation na quartier ata international pa Quadra Koraman, Nzambe. Nani? Ferre Gola, Jésus de nuance te. Kuna ayekolaka danse, kuna ayekolaka danse, ayekolaka danse, ayekoli danse, ayekoli danse, kopa ayekola chant, ayepa Nzambe ya musique ya Congo, Koffi Olomide Quadra Koraman. Aya koyekola tchatcho yango, ayekola tchatcho. Koffi Olomide apesa ye titre wana ya Ligue des champions. Yango bomoni makambo lelo ye na bavoix ma, na bavoix masculine na RDC, meilleure voix, c'est Ferre Gola, Jésus de nuance, le capitaine qui amène la rumba congolaise au beau port. Après avoir kozwa formation. Lacoste. Ah? Lacoste, meilleure voix. Orchestre ne répétaka wapi? Abetaka wapi? Aotobeta na Hôtel du Fleuve. Ferre Gola, Jésus de nuance, na bana mibali tout na RDC, moto alekaka Ferre na koyemba sa te. Jésus de nuance, le capitaine qui amène la rumba. Bongo Robinho? Coupé décalé, ya beta coupé décalé eza musique na biso te, c'est une spécialisation ivoirienne. Eza musique ya baivoirien. Baivoirien bango moko babangaka biso bacongolais makasi, barespectaka biso parce que bacomprene na formule ya rumba te. Rumba biso tobetaka na guitare, tobetaka na guitare solo, tobetaka na guitare accompagnement, tobetaka na guitare basse, tobetaka na mi solo, clavier, deux clavier, tobetaka drum, mbunda oyo tobengaka rumba. Biso obetaka rumba, moto otanga kombo na abetaka coupé décalé, musique ya ba DJ oyo DJ Arafat oyo akufa, ada obeta DJ Arafat, son âme repose en paix. Musique ya programmation. Par rapport à bapropos ya Odile Manzaka, Koffi Olomide incapable, un ambassadeur culturel incapable ya kofuta mbongo ya bamaquilleuse mpona nde bamakiyaki mwasi na ye Cindy, badira Koffi Olomide ya Odile Manzaka. Yo nalobi patron na ye oyo akumisaka esika asalaka ntango azali mwana mawa, mwana etike, Koffi Olomide moto apesa ye instrument arepetaka nango ntango abandi orchestre sika, aza na eloko te. Koffi Olomide apesa ye mbongo, budget oyo, budget oyo osimba mpona transport ya bamusicien, budget oyo eservi yo na frais ya fonctionnement ya orchestre, parce que na ebandeli azali na eloko te. Alingi akanga bisaka, azwa mwasi na bana bani ovanda na États-Unis. Koffi moto amotive biseke non, tia esprit, okobunda, oza guerrier. Koffi amotiva ye financièrement, moralement, oza comprendre. Koffi moto apesa ye esprit ti lelo mpo leader nazala, c'est Koffi Olomide Quadra Koraman. Par rapport à image ya omoni akumisaka ye Koffi Olomide ya crampe na ebandeli, Koffi Olomide ya crampe, mais ingratitude nde Nzambe asala biso bacongolais. Biso bacongolais tosalaka koyeba te, koyeba na kobosana. Biso bacongolais mingi tosalaka kobosana, bato babosanaka. Yo nalobaka nzete ebikisi wana koi na zamba, bakata yango te nelanga ya ntanga malili, mais ya préféré akata ne nzete ebikisa ye na koi na zamba na malili. Par rapport à image mokili yaka bongo, ingratitude est condamnable par rapport Voilà, par rapport aujourd'hui là, tosolola badépart esalami na Quartier Latin. Tomoni départ ya Bébé J3, tomoni départ ya Lindalala, tomoni départ ya Omba Lipasa oyo asali 18 ans na Quartier Latin, alobi ase retrouve na ye te. Yango wana tomona kaka bato bazongelaka Koffi Olomide, balobi ke Koffi Olomide, malgré boloba bozwaka basalaire par mois, seke eya nango ya mayuya, po parce que Omba alobi ase retrouve te 18 ans ni nzembo azwi ba 12 et puis baaudio ebimi. Koffi Olomide abi jamais oki omema Omba na poto mpo okimi. Ose retrouve ndenge te, ndenge nini oyaka, ndenge nini okomi, ndenge nini wana. Eza no école ya musique. Quartier Latin eza école de champ de guerre, eza école de champ de guerre, eza université ya professeur Quadra Koraman Songa Mbeli, professeur ya musique africaine. Ntango yo oye, bazwi yo, bakoti yo na orchestre, bazolakisa yo, bazoforme yo. Ofuti ni minerval, osomba même pas syllabus. Afuta Koffi Olomide minerval parce que eza école, eza université ya musique, eza université ya musique. Oye koyekola tchatcho, balakisi yo tchatcho, lelo okomi na palais, lelo ozotambola na mituka, lelo monde atie bayebi yo na nsima Koffi Olomide. Oyebaki mambo, oyebaki te, mais opréféré okende na yo. So okende, kende na yo, akende na ye, ekochange nini na Quartier Latin? Apporta nini na Quartier Latin international Koffi Olomide Songa Mbeli? Ah, mayembi trop na Quartier. Ayembi, apporta nini? Bavocal ebele ya succès. Si bomona public eréclama ya Quartier Latin, concert mo tobeta, public fo réclamaka yo. Tomona ndeko na biso Supersonic Mirage oyo pa yaka Quartier Latin international, Koffi Olomide bapesi ye cours, mais rien fait du temps à s'adapter na cours oyo Nzambe apesi ye. Tomona oyo na Fespam na Brazzaville, bato babelela Mirage nakei na nani cette fois-ci shari bari bari balalalalalala la lettre d'autrui nafungolaka te. Hey hey, sisita nzingi mo nzingi de toutes les nana, il s'appelle Mopao Quadra Kora emiagi kri tete bis bis. Ozomona ke moto aye kozwa cours pa professeur, cours ekoti ye kitoko, azodéfendre mpe professeur, esalaka goût. Bon, ye aya na Quartier Latin, abakisa nini? Amema na Quartier Latin international. Ferre Gola na Quartier Latin, tomona na Sisi Sylvie, Sisi Sylvie ye azalaki loka te na Sisi Sylvie. Tomona Ferre Gola aye azwi cours, après savoir kozwa cours, alakisi professeur ke non, leçon opesi nga ekoti nga kitoko. Bomona na banzembo ya bon anniversaire, boyoka balinye Ferre akenda na Longitima. Bomona Ferre Gola cours azwaka na Longitima, makambo epesamela Mirage abimisa. Donc bon, ye Omba oye na Quartier Latin peme ya Quadra Koraman, oyemi na légende, oza artiste musicien, télévision okendaka na pasi awa na compte na 56 chaîne na télévision, bachaîne locale, YouTube kutu koloba te. Mutuka oza nango, bilamba oza nango, baotindelo baprêtre, bakofi ata bakofifile, baotindelo babilamba, okomi kolata bien, okomi kotya parfum oyo oyebaka na vie na kotya parfum te. Bilamba wana, mutuka oza nango, bémission olekaka te, osaka bémission te, oyemi na légende, bapesi bino avantage. Cindy Lekin la reine ayemi na premier volume te, premier volume ya bana mibali, me bapesi bino makambo. Basalaka bato ndenge nini? Mais makambo ya zela nde nzembo, apparemment azwi nzembo te, batikelaki espace ya vocal. Tomona Soleil aya, bapesa ye vocal, moto amape na vocal sera noiri te, nyamuku nyamuku Simon Kimbangu ono osanti artiste bapesi espace, aza kosexprime, oza comprendre. Mais yo moko oza incompétent, ozo répondre na oh, oza incompétent, oza compétent te, ozo répondre na banorme te. Bazopesa leçon, bazopesa cours, mais monotonie na monotonie. Siko na professeur abayaka. Ah, omba chanteur ya monotonie. Mais oui. Ah. Napesa exemple ya Mirage, mais eloko nga na koyebisa ye, omba bakomaka mokonzi te, babotamaka mokonzi. Leadership, c'est pas donné à tout le monde. Mutu mosusu osalama te ozala leader, mutu mosusu osalama yo ozala pembeni ya leader moko boye, ye aza na moto, yo oyotola moto wana. Ebele bazalaka, toyebaka bango na RD, bazalaka danger. Na opesa baexemple neti Ebwalo te, akenda wapi na ye mutu na orchestre na disque asala ebeta. Shai Ngenge uta ayemba banzembo ya danger. Sai Ngenge, Shai Ngenge abetaka wapi? Gino Caporedge, par rapport à image, Leboga Cappuccino, Leboga orchestre ne répétaka wapi, ebetaka wapi? Alain Mpela uta danger, makambo afande chef du gouvernement akenda wapi? Bourron Mpela Jarman, le créateur de la danse ndombo, appellation bien contrôlée par Quadra Kouraman Sonya Mbele, babetaka likofi te. Le créateur de la danse ndombolo, Jeko Bourron Mpela, ayembaka danger, abinaka danger, abwakaka danger, asala orchestre esuka esuka wapi? Mutu mosusu batie wana, yo okoki kozala locomotive te, yo faut ozala wagon, babeno ya locomotive. Par rapport à image, peme ya mopa oza bien, baartiste mission baza baleader, bazwa koenvie no oza peme ya mopao wana. Obi combien des artistes musiciens congolo ba baleader ya génération oyo oyo bazokoka makambo te? Suwe na banga olota ndoto ata mopao abenganga, tyane nga pembeni na nga, na joue, na joue na nga rôle omba. Ebele, pour ne pas citer les noms, baza ebele. Aza leader an orchestre ne, mais azo envie poste ya omba na kati ya quartier international pembeni ya mopao mokonzi. Mais ozwi chance, ozwi grâce, ozwi faveur moko pembeni ya mokonzi, mais ocomprendre te, osali oke na yo oyo osali bon. Par rapport à image, akende na ye asala mais simba, mais soki esimbi te. Mais biso na quartier te, tochange mpe système, hein? Système de jeu ekomi aller sans retour. Totia mpena nde croix, rip, retour interdit au pays. Donc ozonga lisusu te. Danongo oke wana esimba, so esimbi te, okozongaka su quartier latin te, débrouiller. Yango J3 bi akende kota Fally. Ye aza chanteur te, ye aza chanteur te, akende pas danser, akende koyekola danse, parce que chanteur na Congo na baleader oyo alelo, parce que Kofi aza Nzambe. Fally aza chanteur te, nde moto ana disque ayemba. Aza danser. Baconcert to azobeta awa, autobeta awa na showbase, bato bakocomprendre babi tozoka l'art de combiner les sons te d'une manière agréable à l'oreille te, tozoyoka son wana yango te. Question moko batindi nga na bayesanga na tuna: mpo nini quartier la te bolingaka Fally Ipupa te? Oh, tolinga ye te na nini? Tolinga ye te na nini? To tolinga ye na nini? Aza mona quand même aleka na quartier la te, osala honneur ya Kofi Olomide. Soki tolingaka ye te, tonga toforme ye. Kofi aforme ye, afruit ya bonne formation ya Kofi Olomide. Azalaka na talala ta, na talala ta, ayekola nini kuna? Parce que ye mo mokolo talala ta, faux leader, faux chanteur, ayebi oyemba te, ayebi eloko te, ayebi miziki te. Leader atalala ta, talala ntango ekende basuka wapi? Aye kibindako, kibindako esuka wapi? Kibindako nde aprofitaki Sele Fumu, vie na ngai ya kitambo. Sele Fumu talakisi ya kobina, ti abinaka wana se Sele Fumu balakisi ya kobina. Ayekola kobina na kibinda nkoi mpa Sele Fumu alakisi ya kobina. Fale sikoyo ayekola koyemba, aye peme ya pao mokonzi po adala, balakisi ye tchatcho. Kofi alakisa ye tchatcho. Ye amemela Kofi nini? Asalela Kofi nini? Eloko nini oyo asala na oyo asala na carrière musicale ya Kofi? Asala ebele, atiki banzembo, bavocal ya danger ekangi na quartier latin. Batexte nyonso, texte ya kokoko eza texte. Texte ya kokoko eza texte oyo Fally, Kofi moto akomeli ye nzembo, alukeli ye instrumental, apesi ye yemba. Lora atambolaka lokola extraterrestre, texte ya Kofi, apesi ye nzembo, alukeli ye rythme des instruments musicaux. Par rapport à image, asaleli clip, c'est le clip nekatiaka texte ya Kofi Olomide. Pour la première fois, mopao alataka na moto uniforme te, mais bolati na vie ndenge moko, fana batabouret, bozoyemba, boyesi basuki ndenge moko, ekatiaka nzembo ya kitoko ndenge wana. Vie apesi yo makambo, olingi osala droit chemin. Vie apesi yo bamusicien par rapport à image, bamusicien quartier te baaccompagne, mpe banzembo to ebeta, ebeta album na droit chemin, eza composition ya Koffi Olomide. Boyebaka te? Oh, banzembo nyonso boyebaka te? Na carrière musicale na ye, album nini oyo abeta oyo eleki droit chemin? Formule 7 eza mpe na banzembo ya danger. Album nini oyo ye abeta na carrière musicale na ye oyo eleki droit chemin? Parce que droit chemin, batitre tout, c'est signé par Koffi Olomide. Ah. Je te dis, bapesi Koffi Olomide, apesi ye na baartiste ya Quartier Latin baaccompagne, bapesi ye na animateur Thierry Henry, Apocalypse, Shabada Tobina, Shabada to kita na ye na se ya mabele. Générique nini oyo abeta? Parce que baalbum nyonso obeta, générique esimba te, abeta musique ya monotonie. Générique nini eleki générique ya droit chemin? Parce que arrangement na mobimba ya droit chemin, c'est Koffi Olomide. Balinga motu ndenge nini? Balingaka motu ndenge nini? Tokabele mapata te. Koffi Olomide akabele mapata. Belle mélodie, bagénérique esimba, bazobeta na Papa, arrangement droit chemin, soki boyebaka te, arrangement droit chemin mobimba, droit chemin eza coaché, dirigé, arrangé par Koffi Olomide, nzambe ya musique africaine. Barythmique nyonso, instrument musique ebeto, c'est Koffi Olomide. Baartiste ya Koffi baaccompagna ye, conseiller artistique ya droit chemin, c'est Koffi Olomide. Coach ya droit chemin, c'est Koffi Olomide. Ye sikoyo, tala, kotangela nga bakombo bato te. La personne qui a rendu le bien pour le mal, oui, la personne qui a rendu le bien pour le mal, ye amemeli Koffi neti nini? Parce que même sur le plan spirituel, loboko epesaka ezalaka likolo ya loboko ezwaka. Ntango bapesi, olobi merci même devant Nzambe, ozala très bien, 10 sur 10. Ye asala Koffi nini? Asalela Koffi nini? Asalela Koffi nini par rapport à image? Biso bacongolais tomonaka mosika. Asalela Koffi nini? Aportela Koffi nini? J3 ozoloba wana aza moto oyo asengaki Quadra Koraman ke aya na orchestre Quartier International via l'accès Tchatcho. Aye pa kutela bamadame Cindy Leker, baza wana, balakisi ye Tchatcho. Mazalaki mpe élève moko bona kati ya chik moni, baélève oyo baza baburiki, bacomprendre na leçon te. Atika mpe ocomprendre Tchatcho te. Bébé J3, grand chanteur mpenza. Grand chanteur na nzembo nini, na vocal nini amemani na Quartier International? Mpenza cœur ya légende. Tomona avion beri tuti baya bebe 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 wanga wa motema ye pasi eleki nga, nabungi nzela, suseli ya ngai nzoto ye, nakoma bwenge, nakoma bwange wa mopawa ye. Quadra kwa professeur, photocopie na nga se yo kudia, biberon na nga oyo ya bobebe, oreiller na nga oyo ya elengi, video na nga. Ah non, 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 osanti professeur apesa cours, ozomona matière, élève mpo aza koapprendre, aza kozwa cours kitoko, esalaka mpe lokumu ya professeur. Mais mutu moko oye wana, bazopesa cours, ozo comprendre te, mutu libanga. Vocal nini oyo atie na Quartier Latin to nzembo nini yemi na Quartier Latin, ata na keye, ata donc bon, nayebi te. Par rapport à image, ata longo ake na ye, akende na ye, tokende wapi? Na minute oyo baozela bayoka la Reine Star, deuxième volume ya légende, parce que premier volume toanango na terrain, tozoka nzembo ya Samuel Eto, lelelelelele, Samuel Eto, eyeyeye, Samuel Eto, nzembo mopao mokonzi Nzambe ayembeli grand prêtre Samuel Eto. Bato bazoyoka, tozobina mbembe. Par rapport à image, ozo comprendre, Côte d'Ivoire ezolela babino, tozala besoin mopao aye awa, Nzambe ya musique africaine aye na Côte d'Ivoire, na Sofitel Hotel, le 30, le 30 avril oyo. Koffi Olomide, Quadra Koraman na Quartier Latin International, toza wana na Côte d'Ivoire, baivoirien. Donc tozoya, Koffi Olomide aza koya, akei ndenge ezalaka chaleureux, parce que ambiance ezala très chaleureuse, bokosavourer la bonne musique ya Koffi Olomide, Quadra Koraman. Omona album soki ebimi, légende ya na terrain. Toyebaka effet album na impact album, faut baproduction musicale eya, orchestre faut esala batournée. Yoyebi biso calendrier ya trop chargé. Quartier Latin international de Koffi Olomide, tozobeta premier volume ya légende, tozobeta na Sofitel Hotel na Côte d'Ivoire le 30 avril. Bakosavoure Koffi Olomide, bakosavoure légende. Et puis légende premier volume ebende biso concert ya New Arena, tozobeta ya New Arena. De Jubek, New Arena wana, est ce que bamusicien oyo baza na Kini awa bakokende obeta yango? Parce que tomo déjà kuna Koffi Olomide répété na Quartier Latin Fashion ka baoyo baa na Poto. Est ce que baoyo baza na Kini bakokende mpe kobeta na New Arena wana? Quartier Latin Fashion ezali Quartier Latin ya Mopao Mokonzi. Mopao Mokonzi, Quartier Latin eza Sco international de eza entreprise privée ya Koffi Olomide. Ntango Koffi asala Quartier Latin, biso nyonso tozalaka te. Ntango azoyeba nzembo ne omamelisa ya mbala oyo anyamotai pase na epusana ye yango na yango, omoni omoni blouson vi asala clip epu yango oyo abi de Jube frappe encore moto nakata banzete te. Oyo mbala ntango te, oyo eza biloko prêtre ape. Omamelisa ya mbala yango oyo. Yango mbapala ntango. Te, ya kolata biloko oyo te, ya kolata biloko oyo te, ya kolata aa nini na eloko te. Ye aza na eloko te, alongwe ne akende na ye. Mais nayebisi ke le leadership, c'est pas donné à tout le monde. Vanda na yo, mutu nyonso otangama te ozala leader. Mutu nyonso osalama, il faut ozalaka pembeni ya mutu moko boye. Na nsima mutu wana, yo oza kose retrouver, oganye mpe vie na yo. Kokaza te soki oyo asala esimbi, yo mpe osala ekosimba. Nazoyebisa yo, Suzuki amekaka awa, akenda. Suzuki ameka awa par rapport à image. Bato ebele baleki na quartier te, bameka. Donc etengama bozala peme ya Koffi Olomide, Mopao Mokonzi. Le choix ya kokende obeta concert même na New Arena, même na Côte d'Ivoire, mokolo orchestre c'est Koffi Olomide, le patron lui-même nde moto akoloba, akodécide nakobeta na Quartier Latin Fashion to nabeta Quartier Latin ya Kine. Wana ezodépendre na volonté, na bacalcul artistique ya Koffi Olomide. Koffi Olomide oyo aza nzambe ya musique ya Congo, edépendre na artiste. Biso to bapersonnel toza batravail ya Koffi Olomide, aza patron na biso, ozo comprendre? Donc biso moto kosala ele choix te keno mema Quartier Latin Kinshasa to mema Quartier Latin Fashion na Poto. Na Quartier Latin Fashion na Poto na Kinshasa ya orchestre moko dirigé par Koffi Olomide par rapport à image. Voilà, merci beaucoup Eddie de Jubek. Tokomi na biso vraiment vers la fin. Bato balandi biso bakoki koretenir nini? Badédicace na yo po tokabona na. Bon, retenir kaka le 30 avril oyo toza na Côte d'Ivoire, na Sofitel Hotel, le 30 avril oyo. Donc ça sera si fort, ça sera si important. Moi kuta kodécrire eza te, parce que boyebi Koffi Olomide, mambo asalaka na bacôte d'Ivoire wana, na bapays to africain akendaka nde bayambaka Mopao Mokonzi de bana Côte d'Ivoire. Donc esprit ezala na se kwatala kolamani songe mbele azoya wana, bokosepela, bokosavourer la bonne musique ndenge bolingaka Koffi Olomide. Et puis moi, bamorceau eza contenu na légende deuxième volume oyo, la reine star Cindy Leker, la mama à la voix d'or, à la voix angélique, ayembi. Bakozwa mwa chance, grâce moko boye akoyoka mwa bamorceau oyo eza contenu na album légende deuxième volume. Cindy Leker akodéguste bango mwa moke par rapport à image. Et puis New Arène ezali après Côte d'Ivoire, orchestre eregagné Congo Kinshasa, la terre de nos ancêtres. Wana nde bokozwa programme ya concert ya New Arena. Mais New Arena ezali, donc bozomona barépétition, donc eza bapréparation ya New Arena. Et puis calendrier ya trop chargé, bavoyage eza mo ebele, bavoyage eza pene ebele, batournée eza ebele, eza ebele. Batournée européenne ezali, batournée africaine ezali, batournée américaine ezali. Donc par rapport, parce que les gens aza beaucoup demandé, Koffi Olomide, bademande eleki trop na monde. Cindy Leke, bademande eleki trop par rapport à image. Voilà, par rapport à image, badédicace, tokabona. No, badédicace napesi kaka bakofi ya titu, bambote batutu bolingaka Mopao Mokonzi Kwata na Koraman songa mbele babetaka likofi te. Napesi mbote na vie nanga Sandra Kazadi, lisasi Sandra Kazadi makambo par rapport à image. Namoni lisusu Mamarifa na Londres, bambote ebele. Donc bato tu bolingaka nga de Jubek frappe encore moto kata banzete bana to ya kitambo, parce que nga naka nzambe ya kitambo. Nga mpe naza nzambe ya kitambo. Bana to ya kitambo oza à travers le monde, bolingaka de Jubek frappe encore, napesi no mbote. Numéro ya contact eza kaka plus 243, plus 243, code ya mboka ya Willy Musheni, le véritable code mondial ya Willy Musheni. Je demande, je commande, soki nabeleli oyokaka nga, soki nasengi mpe apesaka nga. Plus 243 ya Willy Musheni, le véritable code ya mboka, 97. 17 59 428. Plus 243 97 17 59 428. Wana numéro na nga WhatsApp. Soki obengi nga okozwa nga moko moto na kati ya banzete, nabosani te Antony Ngonda wana, prêtre de prêtre, wana masa na ngai, prêtre patron, garçon de luxe, Antony Ngonda, makambo moto likolo ya moto. Nabosani te Obed Kanda, Obed Kanda, bambote ebele ebele. Namoni lisusu Nadine Matita, na Lyon wana, bambote ebele. Clarisse Mbemba, Nzambe ya Nantes de Jube qui parle. Guylaine Lianza, bambote ebele. Flore Lola, apeso bambote ebele. Namoni lisusu Peggy Nzangi, Peggy Nzangi, napeso bambote. Bana tu ya poto la sisa clim malili ya Congo, sisa clim malili ya Congo, napeso bambote ebele. Maître Tchala molakisi alongoli kitambo na chômage, asisi kulu na kitambo, azopesa bana misala, azolakisa bato misala. Maître Tchala, en tout cas félicitations, tu dois continuer sur cette lancée, tu dois persévérer. Notre pays a grandement besoin ya bato bajeune rôle ya bino ba Maître Tchala, parce que ozo diminuer taux ya chômage na kati ya Congo. Nabosani ete ye moko Kalo Boutique, la bière de luxe expérimentée en matière d'habillement. Kalo Boutique, bambote ebele. Ziko Création, couturier, modéliste, styliste, Ziko Création, bambote ebele. Alba Couture, mon ami Alba Couture, bambote ebele. Mon ami Dollar Rouge, Jofis, papa na Joyce, hein? Mobala Falon, motema Falon, bambote ebele ebele. Par rapport à image, nabosani su nani vraiment, nabosani su nani. Eric Ise, 10 000 $, Obama vient nanga. Eric Ise, 10 000 $, l'homme qui monopolise les billets verts, dollars, euros, francs suisse, livre sterling. Par rapport à image, merci beaucoup, je m'arrête ici à l'instant. Voilà, merci beaucoup de Djubek. Merci na chef Fenek Mokonzi, Wasali Alex Ngandou de Djubek. Bakota vraiment na bapalais. Un grand merci à maman Fi, maman Masolo, et à papa Odas Milandou. On fait Patrick Trifazé, courant et à Chine, big dédicace. Merci infiniment président Jacques depuis Evry, bana nyonso Evry na pesino bambote ebele, le gouverneur, le chef du gouvernement, le chef du gouvernement, Romy Missimi, na kati ya Evry wana azotala biso, Olivier Nzengit, les pauvres de la ville, Nancy Dumba, la reine de plus 33, mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne, Namoni Bongo, Nathalie Ramazani, Mwasi Nzambe, Mama Namaela, Onya Motema, président William, Iko na bazotala biso depuis Colorado, d'Envers, mère double babote na yango wana, Namoni Bongo lisusu nani, Henri Bakou TGV depuis Californie, azolanda biso, Bajo Bazia na Lubumbashi, Jojo Achena Wada, Station Express, vous êtes tellement nombreux, Alex Ngando Labino, vraiment trop. Meshek Masikini, prêtre sans de fête, mon ami Meshek Masikini, prêtre sans de fête, bambote na ebele, Alex Ngando Labino, trop beau partager vidéo, ba commentaire, ba j'aime, la ça la fait toujours bien. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine. Ciao. Jubelesa garçon suisse Merisindani Dani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristopeya, oyebisa oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa oyebisa Oyo yebinga mobimba na bomano.